next day. Ah oui, balandi ya maïe no de Bundes fini de l'issue pour la cour. Docteur Junior. Alors, Maïe de Bundes, biso tozo koba na bilanga pondu, tokomia toza na banzete tolonaki, tolakisa bino na nzete ya avocat, tande nzete yango ezobima na basante nango yango, nzete ya avocat yango kati ya pondu, tozwa nkadre yango yango nde ozwaka meme place mpona nyonso bilanga pondu bozomona. Yanga pondu yangwana. Yangwana bilanga pondu. Nyoso wana bozomu. Yangwoyo toza na kati ya bilanga pondu. Bila ya olea. De basen oyo. Na pondu etike na mwo jele na zamba. Kofiso zuka de basen na yandame lelo wa. Na madame. Sa pondu bele. Purchase your tracks today. Mayo Gino de Bundes TV, tu es un bino qui est tombé en boca. Alors, tu es tombé en pivot. Tu es tombé en pivot. Tu es tombé en pivot. Alors, tu es Mayo Gino de Bundes TV. Tu es tombé en car, tu es Mayo Gino de Bundes TV. Tu es tombé en carton d'ici mois de novembre. Alors, tu es tombé en Mayo Gino de Bundes TV. Alors, vous allez déçus, on est toujours là. Alors, Banga na yoti ilo kote yoko ma pepele. Alors, tuza wana pona bino. Alors, merci. Ciao. Purchase your tracks today.